Bon, tout ça, nous sommes au ça là. Nous avons d'appeler ça rien d'azur. On va le bâti, tout ça, les nous. Kapota wana kande bandaki wana batraité na sebekonde tozalaki wana nde tobimaki tozosumuta bokoka bande otraité yango baprière mais des jours kaka lamukai bien te azalaki ka bien te nzoto ka bien te tokufela mpe grande sœur na biso sika toza ndoko na biso oyo mwana ya liboso tokokufa donc babombelaka ye siko ntango ayozwa susango wana ayoki yango kaka briske toskundaki deya matanga makambo nyonso nde so mpe yango esala esu choc wana ntango ayoki yango après 2 jours donc alembi akomi kaka kolembalemba nde lobi mpenza azalaki mpenza bien te journée mobimba ayaki mpenza bien te ti ba 19h nde akokata motema totiela Bienvenue sur notre chaîne Jodette Waïkwa Télévision. Nous allons présenter une émission émission temps réel, émission en caractère socio-culturel. Nous toujours en temps réel. Merci à maman Jodette Waïkwa, la patronne de cette chaîne. Merci à papa Bob Waïkwa, merci à Viviane Diasonama, merci à papa Jean Waïkwa, maman Mado Waïkwa, Isaac Mbongo les conseillers. Merci Nabino de partout Bolandaka Jodette Waïkwa Télévision. Les autres ont Sangoya Mawa. Sangoya Mawa l'artiste et comédienne Maman Makila ou Boyebaki na Banzonzing ou ACPI Sarabino Abelaki pendant Tamoulaï Maman Nabiso Makila lelo awa toza précisément na Changu toza na Changu awa na route Mokali na Pascal isiko wapi Maman Nabiso ayaki awa nde isiko akufeli molimo na epe manakimia Maman Nabiso akufaki lobby na 19h azon saki molimo na epa yankolo biso Jodette Waïkwa Télévision tellement to accompagner artistes et comédiens na tango pas sipe bisengo et yangwana toza déjà présent to koyeba ndenge nini makambo eza koleka awa to la Sabino ndenge nini matanga ya Maman Makila koleka en exclusivité bolanda ba détail nyonso awa na Jodette Waïkwa Télévision tous les lama obazo lela tous ces lama obazo sepela les nous avons la Maman Nabiso Makila balobaka l'artiste ne meurt jamais il demeure à travers ses œuvres ba œuvre ya Maman atiki ndeto banda ko tala ye na misala o ya sala misalo a CPI Sarabino ba etando mike na ba télévision na bino ndeto kantai na misala wana Maman Makila o abela kitamulai ba tebele ba kotaki makambo wana ba tebele bo soutenaki vraiment ba tebele bo tindaki ba mbongo ya partout où vous avez un souci à maman wana tant que tout ça là émission tout le monde qui fait association et des femmes artistes à phare ndenge ba ki koko tsape na hôpital tout le monde qui ba en tout cas et vous avez belé où vous bengaka ou botinda qui ba contribution na bino pour nous sunga l'artiste Maman Makila na maladie azaki nango mais Dieu a voulu que maman tika biso donc eza mokano nzambe yango tolobi tolela ba oyo baza kolela tous on a nous quelques détails et pas moi na ina bande konaye to ibandenge ni programme matanga oyo ekoleka merci. Voilà des tout tu Sabino Libanda Bolandi Bozolanda sur Jodette Waïkwa TV Bolanda qui vraiment Bolandi na boke bignon son ndenge nini Maman Makila zaki na pasi pe ndenge nini to ndenge na hôpital ndenge nini tozoki Maman Makila azongaki ayaki sika pe lojaki Maman Elena Manzila encore merci on travail nous sur le sali nzambe atoni tsaka na Saint-Esprit ndenge atoni tsaka na Saint-Esprit ndenge olemba kité
papa Blaise Azaba bolemba ki te bolema maman makila te tina suka bosunga ki vraiment maman makila na onje na onza mais vraiment abatela azung c'est au centuple maman Elena Manzila baibaka nzete na mbuma nango bolemba ki te mais Dieu a donné, Dieu a repris les autres maman makila depuis lobby na 19h maman makila atika ki biso ba nyonso ba bi maman makila ba nyonso ba linga maman makila na libota na ye tozana nièce na awa pemeni Flavie à ma gauche auto continue toujours kozana atika maman makila ata mukete continue kozala toujours na maman makila na nani maman makila lelo atiki biso akitoza awa na parcelle familiale sika pi maman makila akomaki place ba lojaki oboyebaki azaki sukuna te akomaki apande konya na Masina place ozap na Masina na Masina Pascal avenue Banana numéro 11 bis donc place to ekolanda ti awa to eba esika pi maman makila akomaki pe esika pe liwa e kokutela maman makila Flavie eza pasi eza pe maman mais un mot pour la lundi oyo moko yebi tozaki na depuis maman makila zaki malade parce que ça là qui batou pesenga ki o epesamaki yo zaki présente potiki maman makila de tis mkola suka na oko sa mo témoignage amuke o expliquer biso akufindenge nini et ça ni pour le maman makila azala suna bo moité. Merci beaucoup. Merci à ma frère, merci à ma soirée, maman qui l'a tant avec un maladie. Bon, tout ça, il y a surtout gros ça là. Nous avons bien d'appeler ça rien d'azouak. On voit les locaux le bâti, tout ça, les deux. Ma casse, et puis ça bango, classé, bango, voisin. Kapota wana kande bandaki wana batraité na sebeko nde tozalaki wana nde tobimaki tozwi sumuta bokoko bande otraité yango baprière mais 2 jours kaka lamukai bien te azalaki ka bien te nzoto ka bien te to kufela pe grande sœur na biso aska toza noko na biso mwana ali biso to kufa do ba bombela ga yesko to ayozwa su sangwana ayoki on ka brisque to skunda ide matanga makamnyo sonde so pe on sele su choc wana donc ayoki on après 2 jours donc aklembi akomika ka kolemba lemba de lobi penza la benza bien te journée mobimba benza bien te ti ba 19h ndia okata mutema to la morgue ya seti na njili donc famille na le lobby programme monté parce que mutakufa ki lobby te programme non tout ça. Voilà, fidèle internaute, les amis de José Douaïkwa TV, les chers internautes, au Bolinga. Maman Makila n'est plus paix à son âme, à quelque peu malakimia. Ceux qui ont union sur tous les bacs, Maman Makila, tout garder une pensée pieuse pour la mémoire naïe, pour naïe. Vraiment, Maman Makila a sauté, tout le monde est sous-sauté, mais l'artiste ne meurt jamais, tout le tika naïe, libéla, mais tout n'a biso parce que tout banarota la caïe, étant donné qu'il n'a biso, ou à pépa banaï ko sa musala. D'ici là, biso tous ensemble, la famille, tous allons collaboration na famille nini et koleka maman Elena Manzila oyoki vraiment ni na sina combien la souci o ka kozalaka nango nzamba kotisa ko eloko moko boye pona maman makila obundi nango tina suka maman spirituellement matériellement financièrement auquel nango penati na suka mais nzambe azaka na makamna nzamba a décidé que akene ko pema pour maman a souffrir pe mingi na potawana vraiment molimo na e pema na kimia. Je suis pas seule, je suis avec Segon et derrière la caméra je suis avec Héritier vraiment ceux qui ont même moral. Je suis avec Kapangalogie toko sala ndeboyoki kaka ninga sali annonce wana toko continuer nango Kapangalogie ako yebisa biso suite ndenge nini toko continuer na événement oti wa pipa toko notika maman makila na dernière demeure na toko tikate ensemble na José Douaïkwa. Maman bonjour yoza nani na kati ya famille moi si anoko Comment maman Makila na malade bo est-ce que vraiment besoin qu'il soit maman Makila bien tout suis makila to soigner et na suka maladie car rapporta na mtu na utonse makasi to tika ki était to kipaki na kosukola na makamunyoso na sala ki nyoso na lemba ki était ti liwa na e ekutaki ka ngai na lemba ki était ti nzambi na yozo molimo na e. Merci, elles sont choquées to lo bisa bato akufeli mingi te bandeko toko kende na suite bokomona na bajour ekoya ndenge nini babongisami ekosala mapoete to kunda mama Makila na honneur na musala oyo asalaki pona biso. Héritier
to koki ko suka na pona lelo soki toza même moral to suki pona lelo pe to komona na suite ya programme na biso pona kolela Maman Makila. Voilà, donc c'est ça. Merci Nabino Sobolanda qui biso de partout na Jodette Waiko à télévision. Émission Nabino temps réel, donc tous les là-bas au bazar l'artiste et comédienne Maman Makila. Donc Nenge Tolobaka, l'artiste n'émerge jamais, il demeure à travers ses œuvres. Donc c'est ça, et biso na Jodette Waiko à télévision, tokola qui sabino en exclusivité du début et Nenge Tobandiango jusqu'à la fin d'obsèque où il y a l'artiste et comédienne Maman Makila. Biso to accompagner l'artiste na moment na bango ya pasi na bisengo. Biso to zalaka wana pona ko servir bino bay o bolingaka ba mourir à théâtre congolaise, o bolingaka ba comédien na bino, o bolingaka ba star na bino, to za kolela Maman Makila. Maman Makila to kanisa à travers ba œuvre na ye, à travers ba film ba nzonzingo ya salaka. Na les amis du théâtre, Maman wana penda apesaka makambo ba to sepelaka na ye. Et puis boza ebele o bo soutenir ki Maman wana na tango azaki na passe. Bochaki ba contribution na je crois bien tout ça la ba émission ebele et émission mongo na salaka, il salaka ke bato ebele susu ba yaka suko la musa dossier wana ya Maman Makila to mona ki bongo à phare donc association femme artiste ndenge bazwaki ba memaki na hôpital ko soigner et puis na ninga bimaka to monaka présence ya Maman Zidane Lobota, il salaka tellement bien. Bolak saka bo manifestaka bolingo na bino. Vraiment bozaki ebele de partout botinaka ba contribution na yo bomonaka passe pour Maman Makila. Vraiment nzamba mona bino. Mais c'est Dieu a voulu que lelo oyo Maman na biso akende atika biso. Vraiment toza na choité to koloba nini. Nzambe ne muta permettre ngo biso na Jodette Waiko à télévision to présenter ba condoléances na biso na famille biologique ya Maman Makila et puis na famille artistique. Te présenter ma condoléance. Voilà donc, restez toujours branchés, connectés de partout au Bolanda Jodette Waiko télévision. Un grand merci à Maman Jodette Waiko, la patronne de cette chaîne. Un grand merci à Papa Bob Waiko, Viviane Diasonama, Papa Serge Diasonama, Papa Jean Waiko, et nous avons mon sous Maman Mado Waiko, Isaac le conseiller, vraiment ma salutation Nayo, et c'est que vous allez. Vous allez toujours coacher et brancher à la Jodette Waiko télévision. Donc, bongo na prochain numéro. Derrière la caméra, avec un héritier Jamba. Montazaki soin à l'élément au Ebolandi. Montage, to kumbelango boy. Merci.